de Cornélie qui vous dit Kaïmbi. Et après, ils m'ont interpellé, téléphoniquement parlant, pour me demander de retirer l'émission en question, d'apporter un correctif en démentant ce dont j'ai tenu comme propos. Les personnes qui ont appelé, l'oncle Bienvenu qui vous dit, la maman de Cornélie, les maris de Cornélie, Abed Kaïb, leur beau-fils qui habite ici dans la ici de Cape Town, leur fils Junior qui vous dit, puisque je ne vais pas bouger, j'étais catégorique, ils m'ont collé en procès. Maintenant, la question que je vais poser est de savoir si j'avais respecté votre exigence ou si j'avais exécuté vos injonctions, quelle serait la suite? Ils m'ont demandé, supplié de retirer la vidéo, je dis niet. Apporte un correctif, niet. Fais un démenti, niet. C'est ainsi qu'ils se sont rendus à la justice. La dame que vous voyez en image, l'avocate, c'est la maman biologique de Cornélie qui vous dit. Elle répond au nom de Marie-Josée qui vous dit Tamboué. Cornélie, son nom ne devait pas être qui vous dit. Elle devait en principe porter les noms de son papa, de son géniteur. Mais malheureusement, son père n'a jamais été connu. Voilà, c'est ainsi qu'elle porte le nom de son grand-père. Ton oncle Bienvenu qui vous dit. Oh maman, tu m'as dit ceci, hein? Maman, tu vois, le père de Cornélie était un Rwandais. Voilà pourquoi sa taille est comme ça. C'est du grand n'importe quoi. Cornélie a fait ses BBL en 2020. Ça, c'est pas sa taille naturelle. Elle avait déjà une belle forme avant qu'elle ne se marie. Et après 5 maternités, elle avait maintenant un ventre gonflé, bombé. Et puisque ses pépettes étaient vraiment à plat, normal. Voilà pourquoi elle en a profité pour sa forme d'aller faire ses BBL en dégonflant le ventre et en faisant du BBL sur ses pépettes. C'est ça depuis 2020. Cornélie, l'un de tes oncles m'a appelé pour me demander de ne plus utiliser les noms de Koujouli parce que toi, ton nom n'est pas Koujouli. Pose la question à tes oncles, ils te diront. Parce que moi, je ne mens pas. Ils m'ont dit que, non, tu vois, elle, c'est notre nièce, c'est l'enfant de notre soeur. Elle devait en principe avoir le nom de son père, mais son père n'a jamais été connu. Voilà pourquoi elle porte le nom de notre papa. Mais notre papa est déjà âgé. Donc, de la manière dont vous citez son nom, hein, ça peut lui porter préjudice, madame.
s'il vous plaît, maman, je ne peux pas vous demander d'arrêter parce que la tonne est déjà alimentée. Mais de grâce, épargne le nom de Kivouti. Appelle-la Cornélie même KMB ou Cornélie la Rwandaise. Quand la grand-mère de Cornélie m'a appelé, avant elle est partie sur un ton normal et après elle a débordé. Elle a aussi les temps, bon, puisque moi je suis très poli, je veux juste raccrocher. Et puis elle m'a rappelé, je n'ai pas de crochet par la suite. Mais elle m'a dit que Cornélie pourrait être ta fille ou pouvait être ta fille. Coco Ali, détrompez-vous. Moi, je ne suis pas comme votre fille Marie-Josée qui s'est fait engrosser par un Rwandais dont l'identité avec l'anonymat jusqu'à présent. Je devais faire l'école. Elle qui s'est précipitée à faire une enfant, qu'est-elle devenue, qu'a-t-elle dans la vie? Parce qu'après elle s'est reconvertie. Elle a accepté Jésus, elle est même devenue maman pasteur. Par les canaux de son mari, pasteur Tambo. Avec qui elle a fait 3 enfants, dont 2 garçons et une fille. Enoch, Frexel et Bénédicte, qu'on appelle Babel. Pourquoi elle s'est fait engrosser? C'est parce que la vie n'était pas vivable chez vous, la vie n'était pas rose. C'est parce que vous avez échoué dans votre rôle d'éducatrice. Donc, je disais que l'avocate qui a tenu de propos mensongères à mon endroit, c'est la génitrice de Cornélie. Mais comment faites-vous déjà avec KMB et toi, la maman de Cornélie, pour jouer cette sale blague, venir te présenter comme partisan du collectif de KMB. Une belle-mère, Louba, peut-elle travailler avec son gendre, Louba? Par quelle magie? Ou tu voulais seulement faire le mal, tu vis. Tu voulais seulement te faire voir dans cette histoire. Matalana. Qui vous dit, qu'est-ce qui n'a pas marché? Où as-tu pris ce courage? Avec une prédication à dormir debout que tu prêchais, il y a laissé là 6, 7, 8 ans. Pourquoi tu ne continues plus à prêcher? Tu peux me présenter les calendriers de la musique chrétienne que tu faisais autrefois. À un moment donné, si les gens se taisent, ils ne parlent pas de vous, c'est pas parce qu'ils ignorent tout de vous, ils n'ont pas quelque chose à dire, non. Le nom de Cornélie est rentré dans ces dossiers parce qu'elle fait partie de ces dossiers. Cornélie fait partie de ce dossier. C'est ça. Ici, je ne vais pas dire présumément. Il paraît que... Peut-être. Cornélie fait partie de ces dossiers. Cornélie, si tu veux m'affronter, moi, maman internationale, viens, je suis là. Ne passe pas par 4 chemins. Comme ça, ton passé sera mis à nu ici. Khaled Toukebana sera miniaturé. Mike Kalambay sera miniaturé. Et Indio.
Mamoubimisa ba vérité. Le pourquoi où ton beau-père, pasteur Tamboué, t'avait chassé de chez lui. Tout ça, l'on connaît cette histoire. Sera mise à nu. Hein? Si tu penses que tu es vraiment prête à m'affronter, viens, nous sommes sur les réseaux sociaux. Je vais d'abord te rappeler que je suis inamovible aux insultes, impénétrable, inaffectable. Moi, je suis passé par des épreuves qui ont endurci my mind. Donc, je ne bouge pas devant les épreuves, les tempêtes, vents et marées. Non. Il n'y a aucune insulte venant de ta famille qui puisse m'affecter, moi, maman internationale. J'ai subi l'humiliation au vrai sens du mot pendant ma formation. J'ai toujours été au bon moment, au moment opportun. La grâce que j'ai reçue moi dans ma vie, toi tu ne l'auras pas. Parce que si tu avais reçu, obtenu cette grâce, tu n'aurais pas fait recours au BBL pour être sûr de toi. Non. Non. Donc, Marie-Josée qui vous dit, Tamboué, j'ai Marie-Jeanne Bololé. Donc, tu te crois plus maligne que moi. Toi et ta bande d'avocats, si c'est des safous, qui ne parvenaient même pas à lire vos propres procès verbaux. Vous pensez que je suis bête? Je vais aussi vous porter plainte pour diffamation. Vous m'avez diffamé. Vous avez déformé mon discours. Mon émission est en ligne. Ne vous croyez pas plus intelligent que moi ou les téléspectateurs. Non. Vous ne pouvez même, vous ne pouvez quand même pas jouer avec ma crédibilité. Non. Non. Vous me suivez, vous, dans votre famille. Voilà pourquoi quand je mis l'émission, quand l'émission a été postée, 10 minutes après, Bienvenue a appelé. Et c'est Bienvenue qui vous dit, qui a dit que cette histoire a commencé il y a 2 semaines sur la toile. J'ai même appelé Cornélie. Mais puisque maman a abordé ce sujet, je sais que ça va prendre de l'ampleur. Et il n'avait pas menti. Il n'avait pas menti. Marie-Josée qui vous dit, fais attention. Tu as eu un passé indexant. Et je ne sais même pas si tu es heureuse dans ta vie. Parce que si tu étais réellement heureuse dans ta vie, tu ne ferais pas partie des collectifs d'avocats des cas aimés. Non, je ne pense pas. Je ne pense pas. Tu as fait de la musique chrétienne, tu as échoué. Tu as tenté avec la prédication sans succès. Je n'ai pas menti. Il est hors question d'être jalouse pour Cornélie. Pourquoi serais-je jalouse à son égard? La République démocratique du Congo, na pesi bino mbote, biso tozali collectif ya bavoka ya couple Kayembe ministry. Bino nyonso boyebi bango, basalaka ministère na bango na ba réseaux sociaux, bapesaka ba couple ba conseil. Mais tolali tolamuki, tomoni mwasi moko avandaka na Afrique du Sud, komo na ye Madame Mireille Kalala, mais na ba réseaux sociaux babengaka ye Mamu International. Abimisi makambu ya kokamwa, makambu ya somo, makambu ya mabe. Tu bino so moyebi bango, basalaka ministère na bango na ba réseaux sociaux, bapesaka ba couple ba conseil.
Mais tolali tolamuki tomoni mwasi moko avandaka na Afrique du Sud komona ye madame Mireille Kalala mais na ba réseaux sociaux babengaka ye mambo international abimisi makambo ya kokamwa makambo ya somo makambo ya mabe alobi boye na ba émission na ye asali na chaîne na ye ya YouTube alobi ke représentant légal ya église la compassion oyo abengami na nkombo ya pasteur Marcelo Tunasi biso nyonso toyebi ye alingaki avion à maître Abed Kayembe madame Cornélie Kayembe mpona. Merci pour la question, cher journaliste. À ce jour, nous sommes ici rien que pour déposer la plainte contre Madame Mireille Kalala, alias Maman International, actuellement en Afrique du Sud. Elle vient de diffamer le couple Kayembe, ministre, en impliquant même le représentant légal de l'église de la compassion, le pasteur Marcelo Tunasi. Face à ces comportements, avec des propos tellement diffamatoires, nous ne pouvons que faire et aujourd'hui nous avons déposé la plainte. On n'est pas de cette école, aller répondre dans des réseaux sociaux de telle manière qui n'est pas du tout éthique. Nous pensons que la justice congolaise fera son travail et ils viendront répondre un par un afin que leurs actes soient sanctionnés conformément aux dispositions prévues par le code pénal congolais. Nous vous remercions. Bandeko na biso nyonso ya République démocratique du Congo na pesi bino mbote biso tozali collectif ya bavoka ya couple Kayembe ministry bino nyonso boyebi bango basalaka ministère na bango na ba réseaux sociaux bapesaka ba couple ba conseil mais tolali tolamuki tomoni mwasi moko avandaka na Afrique du Sud komona ye madame Mireille Kalala mais na ba réseaux sociaux babengaka ye mamu international abimisi makambo ya kokamwa makambo ya somo makambo ya mabe alobi boye na ba émission na ye asali na chaîne na ye ya YouTube alobi ke représentant légal ya église la compassion oyo abengami na nkombo ya pasteur Marcelo Tunasi biso nyonso toyebi ye alingaki aviole mwasi ya maître Abed Kayembe madame Cornélie Kayembe mpona na kati ya bureau na ye alobi ntango autaki France aye pasteur akokaki kosupporte tai ya mwasi ya maître Abed Kayembe te atuni ye ke ndenge nini tai na ye ekomi bongo alakisa ye nani asali yango pour elle alobi ke mwasi ya maître Abed Kayembe madame Cornélie Kayembe apesaki pasteur Marcelo numéro ya telefone ya chirurgien na Turquie yango ntango mama Blanche akei baopere ye nde mama Blanche ake kokufa donc ye azali akize mwasi ya maître Kayembe ke azali mutu oyo asali ke madame Blanche aya na kati aya kokufa. Ça c'est faux madame. Yango wana lokola maître Abed aza mutu ya mibeko aza pe na conseil na ye bayaki ko saisir biso collectif ya bavoka pour na tout déposer plainte contre madame Mireille Kalala alias Mamu International na youtubeur nyonso oyo bazwi likambo oyo batie yango na ba chaîne na bango tozoya kaka tozebele mama batie yango na ba chaîne na bango tozebele oyo eza makasi mpona minito tozoloba boye ba confrère na biso ya Afrique du Sud bango pe bazosala même bakokende kodéposer plainte kuna na Djobour tozozela bino boya pe na Europe toza na adresse na ye toyebi ye tozwi na nkombo na ye bakodéposer plainte kuna aya kolakisa makambo oyo azoloba soki ezali ya solo asali bapropos moko eza diffamatoire pour ba intimider maman. Maman moko azali na mwana ba otambola. Maman atuni mwana ye, mwana atuni maman plutôt. Maman pourquoi ba avocat ba lobaka boy? Sans raison. Maman a talié, alibi na mwana ye, ma chérie. Vous savez pourquoi les avocats parlent sans raison? Tala ba nyoso ba ta ba robe de basi. Ba lobaka mingi. Bana basi ba ta robe, un homme porte un pantalon. Mais moi c'est sur la tire robe, alobaka mingi. Tala ba avocat. Tala ba prêtre. Métier, ce sont les gens qui parlent beaucoup sans même réfléchir. Pour le la fin avocat dans le je pense qu'il y a ce qui est comme on dit, il faut pas changer le coyo. Pour mon avocat doit porter une robe. Alors, il faut commencer à parler comme des femmes. Même raisonner. Les femmes parlent, ils te posent des questions, tu étais où? Tu t'avais vu avec une femme. Quand tu veux parler, ne parle pas, je n'ai pas encore fini. Quand tu ne parles pas, il te dira, mais moi tu te dis, je parle, pourquoi tu ne me réponds pas? Eh bien, attendez, c'est quoi ça? Marcelo, la pression du nez produit du sang. La pression de la bouche produit
problème. La bouche qui parle beaucoup, et ça a un problème. Et ça, moi, si chaque jour, mon mobile n'est pas bunda. Ma maman, elle est solo. Ce que mon mobile a outu musala, il faut pas bunda. Au balou, bois. Ce que mon mobile a outu musala, il faut pas bunda. Maman, on a les baki mingi, à qui écoute un papa d'ailleurs, pasteur. Papa, je ne comprends pas mon mari. Et chaque fois quand on vient du boulot, il faut tout bunda, abetangay. Je ne sais pas qu'est-ce qui se passe avec mon mari. Je ne sais pas, mouchini n'a pékakaye. Et le rôle papa t'a lié, abi je vais venir chez vous à la maison. Il est venu, avant dit, mon bal a outi moussala, kalaminte, le feu. Et a flammé la katandako. Papa dit que vous n'avez mis ça papa. Papa ne peut le remonter à son guinandako. A bengi moi, moi, c'est chéri, yaka, n'a compris pourquoi vous bunda. A zui bouteille à maï, à simbiango, à bondeli ponango, à besoin maïo kenon andako. Mais son commis n'andako. Mon colomobile n'a pas été la côte n'andako. Zouamaï, tchana monoko. So tchana monoko, bomba mona monoko. Vous allez voir ce qui va se passer. Effectivement, le premier jour, l'homme arriva. Moi, ça m'a mobile à son contre la quitter le moutouka. À Zuma, il y a bouteille à maï, n'a pas litre monoko. À Tenda monoko, à Mélité, mais à bomber la carte monoko naïe. Le comme dans un procès. Mobile à côté à Vandi, à le côté, mobile à Kélan. Papa n'a pas qui est sur mobile à Lali, au Méli Maïwana. Deuxième jour, troisième jour, quatrième jour, pendant une semaine, oh, Babunda pendant 3 ans, chaque jour Babunda. Qu'est-ce qui s'est passé? Moi, ça m'a dit mystique. Ah, je ne vois papa, je n'ai jamais fait ça. Vraiment, na moni oza mutu ya nani, na ibiti na bengo nganga, tu na bengo mpoba toba. Pesa biso ba conseil marque na marque, mobile na yo kate. Mais ça m'a étonné, yo pesa nga mai o yo bondela ki pona ngo. Papa kisi yo tie, pesa nga mai wana na melaka chaque jour pona na luka kimi na libala ngai. Papa tali abisa kisite. Papa tali eza maite, ezalinde mutoyo atie mai na munoko, a bombi, a lobarate. Munoko ya mwasi na ye ezalaki ka bois. Moi ça ezalaki ko finga mobali chaque jour. Moi ça ezalaki ko katela mobali maloba. Moi ça ezalaki ko tonga mobali. Moi ça ezalaki ko loba mobali maloba mabe et so pousser mobali ya mbeta ye. Banda akome ko tia mai na munoko. Boye biso ko bombi mai na munoko ko lobate. So ko bombi mai na munoko ko melate. Voilà le résultat Maxelo. Mbala si vous avez un problème, je te conseille de mettre de l'eau dans munoko na yo. Même les Français disent qu'il faut mettre de l'eau dans le vin pour équitement mouquer. Mais non, je m'en fous, tu t'en fous. Monsieur, comment on s'en foutait, on va te prendre en charge. Nous devons tous savoir qu'est-ce qui s'est passé dans la mort de notre sœur congolaise blanche. Parce que tout Marcelo c'était insensé. Alors, les hommes, les femmes, vous devez faire attention avec les hommes courtes. Je répète, les hommes, vous devez faire attention les femmes, vous devez faire attention à des hommes courtes. Marcelo n'est pas de Dieu. Pour pas s'en complexer. Je suis désolé, mais qu'est-ce que je veux dire par là? Si réellement si vous êtes Congolais, si réellement si... Voilà, Nassir. Mes amis de WhatsApp, Bisson Sotolandi, Toyoki, Nina Mamu, ndenge famille ya mwasi oyo, bayeko porter mamu plainte. Tolandi pe, ndenge Marcelo pe, apportaki mamu plainte. Yango na cheli bino pe lisusu, na message ya la voix. Oyo, autaki ko sala, na sipe na sala ki yango deja na si lelo na 21h, lelo dimanche na 21h, boko ekokote la binonyo sotu wana boko landa yango binonyo so. Eloko ngai na linka kana sala na kati awa ezake na lingi na répondre mama oyo babengi na kombo ya Marie-Jeanne Bololé. Mama, yo ozoko ya olateli biso robe oyo bachene ya pembe liboso yeyo na sibomoni ye. Olingi oya ko intimide mamu. Na batu nyonso bazocha bilongi na bino na mwana na yo na mobile bokilo na yo na TV olingo ya ko intimide biso himvono na yo ko intimide mutu te. Toza na posa ya vérité, toza na posa toyeba vérité. Soki bino na ba Marcelo bosambelaka kuna kende bo vanda bo solola bolobake Europe mobimba ezolobela likambu oyo. Bokanga siko biso nyoso to bato toza na Europe mobimba bokanga biso po esepelisa bino. Botika mamu azosala kaka musala na tala nanu langage. Soki yoza vraiment juge kaka ndongo lati robe no ya noir wana na ndambo ya pembe liboso.
balakisaka bino nanu façon ya koloba obandi nanu mwana mwasi moko mais yo yebi déjà mamu olandaka déjà mamu na TV olandake déjà na ba émission na ye oyebi mamu kokoloba te ke mwasi moko il faut kende kaka tout droit mbala moko ke tozo porter plainte et pas ya mamu national oyo azali Mireille Kalala kobenga mutu mwasi moko te bongo yo siko yo zanani mwasi nini omoni makambo na bino nyonso tu toza sima ya Mireille bino soki boye na moi na butu biso pe tokoyede na moi na butu soki balesaka bino biloko po boleka bosala makambo bo intimider peuple lokuta na bino ba intimidaka peuple te peuple za lokola mai na kati ya source jamais kokanga yango bomoni mai ndenge ekulaka jamais mutu akanga yango donc mai esala kaka ba désordre do eza lokola peuple bino bokotela Marcelo biso toza na sima ya Blanche la voix alobaki ke je suis Blanche pe pour information na bino botia na mutu na bino pétition déjà ebandi e wuti na Sud-Afrique te sika mademoiselle e wuti na Europe boya siko bo porter biso nyonso tu ba plainte mais boza mayele muke poso to fingi bino bazoba bato ba nini ke to sala ba émission po to finga bino te bo mayele muke boza na sagesse te même Bible yango moko elobi o yazangi sagesse asenga tangu tomona ki lisolo ya mama wana oyo bayaki kokata makambo epa Salomo mukolo mwana yebana kiti yango biso pe tozaka na posa to yeba vérité to yebe loko nini s'est passé epa ya Blanche alors botika ko intimider mamu toko kende na bino kaka boye toko banga bino te Marie-Jeanne Bololé na mwana na yo ba complexe ndenge nzamba créer bango ba moni yango eza mabe balingi ba corriger nzambe bokende ko corriger nzambe ale asali mama bengi yango soki ba papa pour soki nini naza posa otanga ngote ake corriger nzambe pona nini po muto ya boti akoza na forma libumu wana yo mama ne muto yo ko bima ozeli biso na ba safu mususu oyo yena bango na sima na yo wana po bo porter plainte pona likambo ya compassion mais franchement bozala batu boyeba makambo nini bozo sala botika kotinda batu nyonso balobela bino boy eza respecte biloko mususu ke eza bongo po bazola kise na nini na TV botala sikoyo yo lobi ke azana forme na ye ya bandaka la botala photo wana kuna musika azaneka lokola ardoise ezalaki ezana ngwe lokwa mabete nzambe muta créer ki ye bongo siko soka ke ko bakisa ba éponge na sima na ye batu baloba te to loba lisusu te po bino nde boza na monopole ya koloba bino nde boza batu ya boza ya bavoka ya boza ba barista ya toko kende na bino kaka boye mutu moko ta ko tia biso ba chiffon na munoko poto loba te nde bokenda ko sala mama Kongo bokangiye munoko bokanga batu nyonso te eza malamu te toza na posa ya vérité soki ye bokilo na yo abomaki mwana no mwasi olinga ko leka wana oloba yo po linga ko pesa kaka dossier pa ya mamute olinga ko leka nango pa mamute nzamba pambola bino ngana tiki bino okangala lingana bakisande yango wana Donc, dimanche Zoya. Qui me fait la photo? Dimanche Zoya. Bazo au Kamalopam Panae, Nabasango. Nababete Nasango, au Kamalopam. Panae. Oh. Et voilà. Mbalo siombo mangadia diana epele
Molex na sir bandeko bino moboko cha commentaire on a sekisi bino kaka après avoir kosilikela Marie-Jeanne Bololé pour na ko porter mamu plainte o kana cheli bino ka pour na ko sekisa na suka. Oyo tozomona na ble oyo moshugu shugu petit nanga moshugu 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 Bon la danse ngadi adi abino bozo talango bien mes amis de WhatsApp. Ah bien gadios. Azana danse yaye boko. En tout cas, ça l'aura bien koseka. Oh Mushugu. Vol ngade atikali kaka na top na ye leader atikala kaka leader après 15 ans ya kouta na Europe na sibino moko bomoni. Vienga Dios ozobina lisusu telibumu. Wow, that's very nice. Trust. Bye.